Jenima Kokonzoni, Jenima, Bacherio commentaire Maria Tumba, ma fiancée. Tension, ça va, ma tout ni soit tension les a bien. Modèle Maria Tumba, ma fiancée. Na oyaye motema. Kevin Issa. Siko yo olobinini. En tout cas, Babi Mouninga Zui Sepe la Mouninga Bali Sepe la. Félicitations la Mouninga Bali. Sepe la Bozo Mouninga, po yo pe ya yo ba Sepe ya nango ba nyonge la oti. Ah, c'est comme ça. Siko na yo lobe la ba ya beti ma sikini, ba abone o ba ya ko commenter. Na ba commenter, o ba ya o deranje nga ba ya o tchanga mal à l'aise. Mouto kwa nga, bo tchanga mal à l'aise. Bala pour Mouninga Bali. Non! Bien que nous avons un ménopause, nous avons un famille, ma famille n'a pas de lien. Peut-être que nous avons un peu de temps, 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 nous avons Bino mo no bo bala nanu bo bala sana ba famina bino bo bala sana bala bino ba bala kate ba mikolo bo komi na ba age ba menopause me bo zo bala tika na ndako ba parents bo ko deranger nga bo mo na age nanga biso no to bala kanu ba ko conjoint to bala je pense que mo mo na a chaque année ba ko conjoint ba bala ka wana lika mbolo ba tili ka mo bete la tangwa ti bo mo na ka ba ko conjoint ba bala alors bino bo ko yo lo belanga lika mbali bala a te bala bala po biso to bala ka to fa me ba lien te ba para ba tika biso makambo. Tu vois, mis wifi garçon, moko bango tu babala ko bana yali bosso yali bosso fongola nzia bale kine abala sara ko ntuna bala biso bale kito landi tozo bala moko Rachel a Bali, Esther a Bali, Judah a Bali, Israel a Bali, Norma a Bali bango nyoso babala Eliza a Bali elo nisko ezani ponga pile kina bona bala pour mona ke famille za li pambodi biso to bala ka to bala ka peut-être ngala ko mona age na bino te ba age bo bale la wana ba age ba beti masiki. Non, comment on voit ça? Il y a des commentaires. Il y a des commentaires qui sont très importants pour répondre. Mais on répond pour les qui sont commentaires. Il y a des commentaires qui sont trop. Il y a des commentaires qui sont trop. Les commentaires qui sont trop. Ok. Dans okay. D'accord. Mais ça, nous avons tous sur la mouké. Bote, ba papa, ba maman, bandeko. Mbote barando na barandonet. Mbote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka randote. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote banamike na ba bébé. Mbote ba Sainte Anwarit, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bon, Jenima Kokonzoni, olobili kamo a bien, olingagino kolobate, ba commentaire le kie belé olobi. En tout cas, c'est bien. Po baye ba réponse na zabie. Alors, ndengo zawana, ozana mutu no, toka ozana mubali moko, iye muta chinda na poto, iye pe muta zwa kwa nshari. Azali, amona kambongo ne, ubi azali otorite kelike parboy, avana an Afrique, ape mokolo na e polo bina famila bino bobalaka. Jenima Kokonzoni. Na famila bino so babalaka. E la kisi pete yoko bala. E la kisi pete ke o yobago bala ote. Potan e kontage. Li kambo sirtoa mobali yona Maria Tumba o ebiango biye. Et sa meilleure, il y a pas polémique,
oyoyo esala ko pasi ezape mera ba rando o Maria Tumbayebi adokisaka omuto mokiripe yebi yango bakomelio Maria Tumba ba fianceye tension ça va parce que mutbato bakomelio elobio moko ba commentaire le kebele baye baki ekotouche yo atakutu ba commentaire ezalaika 3 baye bi ekosalo pas pambate Maria Tumba wana kaka tangu balingani na Kevin abetaki kri papa za kaka papa za wata ebelisa oliboma bafanatiki bataka yo internet ezeka kilelo oyo toza na papa aza siko tangu na tala kibongo na lobiso bafanatiki ba komelio ba komanter ke Maria Tumba ba fianceye ba poni kaka yo ba poni mama lopango te po mama lopango iye mutu ana problem mikolo na Maria Tumba lo rando alobai baninga ba bomaye yo ekomanet mwa kalme na Maria Tumba. Maria Tumba bwake la ba jetonte. Yopo bwake la ba jetonte. Na landa koyo jeni mako gonzoni. Osala ka makambu na yo sama tumboli na batu. Maria Tumba wi ya tumbolaka. Me yo atumboli yote rien di tout. Atumboli ata mukete, yazo luka tumbola. Mama rezo sosyo, Karine Mokonzi. Yo, wano kalme, apar, apuchu, muta tumbola kayo. Yo, ose defandaka, wana ebi. Donc, komanter, ya enfanatiki, Esuyo, sito poni penza obakoma komba Maria Tumba. Batunyo pe tension sa va oponi ango machango likolo. Olakisibiso penza toyeba. Komanter o esuyo. Me malobano eke bien. Olobina ini sorti ya pe. Place où nous raisonnons très bien. Polingi boza na pe, hein, na Maria Tumba. Yo koma na poto, ya tiga na Afrique. En tout cas, nga pena d'accord, boza la ampea. Me aweza Maria Tumba te, muta abwake lo libanga, toa komi. Ea ba fanatiki. Orte ma di ezaboy. Ba fanatik, bazo san foute, ce ki olingi boza na pe na Maria Tumba tote. Ba fanatik balaga bongo. Balaga bongo. Tala na la Chine ya Karine Mokonzi. Bango na mama Pasteur Tremblay Yvette Kalombo. Amitié na bango ezonga neti likambo ezalate. Me majorité ya ba chinois ya Karine Mokonzi. Bango ba sanfutaka ke bazonga na bie. Do tirero na mitema na bango. Ba ina na bango akalombo. Donc, bago chele komantero balingi, tango balingi. Siko yokutu. Oza ami d'enfance ya Maria Tumba te.
Maria Tumbape azami da France na yote. Atoza na volonté à la paix, botia paix. Mais ba fanatique, en tout cas, ba na china o tchabino pete. Kote kuna mesana ngo. Hein? Yvette Kalombo a mesana kote kuna. Maman Pasteur tremblait. Alors, Jenima Kokonzone, tozongi na oyayo, wana mutu, amemio na poto azwako en charge. Amu kolo na yo, eh? Deba lobake, peyo de olobagato, piaga réponse te, ba komantero pesi réponse, pambate se Maria Tumba, puesuyo. Ba segonel, bato ba ko lobagana, o piaga bango réponse te, e koko zala oboy na yo, po olingo swana bango te, na niveau TikTok, bo a niveau mogote. Ou bien, oboy ko pia réponse, pou ba pekisa kiyo, na chéri nwango, to yo mogo kaka, omonike makambalo baga eanango yango te, tina moko pete oyebisa bango po bakende koluka mobali mosusu. En tout cas ba ide na onyonso ea positive eza bien. Bon, on deza komplike ke na fami na yo bango tu babala bobota mawit mwana mobadi moko. Tole bana basi, babalaka, bakendeke uawa. Me bango, komona bango bajeni, bajemi mate, atabino tu bakokonzoni. Ea bongo te. Obie olingo bala. Obala, ba obezolo taba bala yo, ndenge babala Fivette Mayemba, tondenge babala Karine Mokonzi la Baron. Mobala na bisikaga yo yebeza, aye, abali yo na meri, abali yo na kutimye, abali yo na eglise, azongine pa yazala. Bongo. Après Bokabwani, olingi bongo. Ba okonta opega li bale. Edi Marfi a bala mwasi mwasi soa ya tris pena gans. Toya mwasi moga yeba na mire boy. Ba sala pe de semene, ba konta ngope li bala. Mwasi wana pa konta ka bala. Ba bala na injur na ter. Petito Britney, babala epe na mubali, ami da France na e. Ba divorce après deux jours, ba kontango pe ka libala. Donc, olingi libala ya bongo to andengeni. To model ya afilora. Ye kilelo, ba vwa nanda kumoko na mubali na e. Bolingo na bango ekolaka chaque fois tango ba tchaka ba photo na bango ensemble na Facebook balobelaka amour na bango olinga bongo po banda baloba na o papaza te chika baloba kino bongo pe en tout cas na tomona na papate toyokaka mena tomona ote. Yoko loba obombie, eh? C'est bien. Mena TikTok, eh? Na TikTok, ba video e bele, presque penze bele. Bako loba, soko moni mwana mwasi, azana kopena ye.
alobi na bino azana kopen. Ma pombiye alingaka te boyeba. Kopene nani? Awitaka wapi? Yeba azali molaso. Na lobi nga te mnogo loba. Na TikTok ezo loba mabongo. Epa yozali. Na pouvoir kune la reine aigle. Na kanisa omona ka musika. Na musika ngo j'espère. Ozomona bayini na bino. Yo a moi sino, bayini na bino ezaka mibali te. Mwasi moyini na ye eza mwasi. Hein? Donc, ataba komantero ba cheliyo. Bana basi mba cheliyo yangwe bele. Davansu wana koto yebi yangwe. Na moni repons nao. Donc, mutuwa lubaka mabe ya mwasi. Mutuwa suetaka mabe ya mwasi. Yali muninga ni mwasi. Mutuwa palingaka mobala tete mwasi mabe. Yaga muninga ni mwasi. Ataba oba kopesa conseil na vie normale ba chanzaka. Ba panzaka nde be panza makita. Me bon, yo jenima na lobi na yo kiti. Ba lobi oya bombaka kopena ye azali molaso. Pamba te, azana ba jenda na ye, azapena kopen mokote. Yangwa kukocha kopen te abimisaye ekozale skandal. Don Maria Tumba nenga zalagana Kevin. Abimisaka ye. Amona kele pli bo ya mibadi tu. Ata kruaze. Na nani na mobali nini. Azomo na mibali wana tu ba vilain devwa mobali na ye. Ata kruaze na era. Azomo na era pu. Kaka Kevin na ye isa mutaleki. Alaksa angope na ba imaj. Na maloba pe. Na miso pe. Donc, ye poba benga ye molaso. En tout cas, eza presque impossible te, mais difficile va benga molaso. Po biso tu leven o Maria Tumba koma, tu ebi ki ba tchaki matoy par jour e bele, na mi bali pe oye moko tari rr, makile ningani. Koko nzoni, bachewa pe li toi na mibali ya, ya li kolota ngozaki na kine, memi ana poto. Me Maria Tumba, oba goche li toi, balekiba oba chewa li toi. Po Maria Tumba, ezo konte na bote na ete, ezo konte, na personalité na ye. O bakisi bote na ye. Pwe ko zangate. Na niveau ya influence. Na changement ya ma ya vie. Na classe sociale akoma nango. Ezo konte ba wana tu. E pwi muta oche li to eposa pasa vantriye na ete. Pwa zomo na position. Maria Tumba zali. Me bon, na o compare yo na Maria Tumba te. Na o lobano kaka makambu yo moko yebi. Surtout, potika na o komona pasi na makambu etali Maria Tumba. Kote amour. To kote makambu nyoso. Yo luka nukaka la pe ozo luka, bozana ngona Maria Tumba. Ea bien.
poyo moko po sepeli nango en liro zo lobela. Oza na posa kimia penza na moto nyoso. C'est bien. Pamba te soko zana mobali ya mukolo. Mobali ya bongo. Ba forsa gate yo zalaga mwasi na ye. Atako peso bambongo. Bambongo wana ako sombo te. Pota mwoso kantaka mema inga na poto. Apesa anga bambongo. Ya zagani na Congo Brazzaville. So na kimie na memingambo. Bambongo nena liya ya pamba. Te. Osoka mibadi boni ya mikolo. Na bana mike. Ao pese bambongo. Ata sombele lupango. Tangwa kimie. Ake betaye. Tua chindi batu. Ba betaye. Tu babomaye. Rien. Ba kipakate. Babotu la rapete lo wa sombelio. Parce que ba mi bali wana ya mi kolo, ayebi deja za mwana muke. Ayebi deja mo bali netiye sambongo okwe kulinga ete. Siko soko kena yo, ayebi a, era kende ekoki. Me siko soko tikali. Denge yo zana poto abano mituna. Me na pota kukosa la mbongo ye moko. Ako zwa mukanda kuzane pe stabla kuzangele kwa kuliate. Bambongo pena tinde laki nana tonginda kuna makampani te ni wapi. Na sombele pena lupangu te ata sombele yo. Ando tu na pwani yo zo kangama tujuru. Otala ajina ote. Sikonde plase wane ite kokoya. Ako oloba tango mososu. Waka na posa mbongo wana. Apesa kumbongo. Obe tango mososu penza oza tashena ye. Biense na mbongo. Me. Okomo mwona epe. Kaka mobali na yo. Wano na posa mobali mososu te. Don, mi bali ya mikolo ba rezona ka bongo. Nyo sote, me majorite ba rezona ka. Otre madi ezaboy. Tangwa lingiyo azo peso bambongo. Azo kipe o yo gosala te pwa yebi, o gosala ngo pwa adijen ya mukolo. Mazo kipe, so gosala ngo te likambo nini. Ezo tinda yo osalangote. Sieto so kangamina ye. Arobanda komituna. Me porkwa mwano telelo akangamina nga. Likambo nini azo banga kwa kende ubyeni. Tango akotala tu. Amoni otashena ika kapolingie. Alor. Problème pe kuzana wakate. So po kende probleme kuzana te. Mende abando respecte yo. Ako admire yo. Pambate opie amour. Na aji yo zanango, na aji ya zanango. Amour ezalaga kakambongwa. Metango pesi amour. Bakisa fidelite. Bakisa comportement ya bien. En tout cas, place wana akomona yo vraiment olingie. Ote ma di liloba muso ezate. Akomona ozwake penza mobali. Mobali na yo. Poba miso azana mutune apiake bambongo mushina de babengaka. Mososu apena ba mibali na mike, mobali pe ya mukolo mushina ayebi nae. Ata kutibango na mutote mayebi. Ayebi ke oyoyo,
azwaganga boye po na mbongo ngape na kende na presente mbongo liboso pe azape muke ngana ya mukolo pona zwa mwana boy kokonzoni azodondwa pe na TikTok ape kitoko fona za kaka na mbongo donc tango zo dekone agotiko peka aboza agotinda pe mbongo po place na yango wana metangu amoni oko sale loko te oko tompete oko dekone te tango asantira ngona mutuna na nzoto na ye pe oko mema vimo ko eko sale plaisir ako admire vi oza nango ako mona siko linga kaye alor emu pali ya mukolo azwa mwosha muke alinga kaye wane zakaka kado ya direct na paradis oba lobaka tombe di ciel ekweyi na mapata yango wana jenima ntengo bimi olobi pona oya Maria Tumba likamonga papa robo na lingolo banayo wa mwasi kitoko vraiment kitoko oali na kombo e ali makasi TikTok no lela kiawa. Bakanga soki nini. Eyalika nengeza la kiezonga. 10 million d'abonnés. Ozali mwana muke te. Ozolo bakiwa mwana te. Mwana muke azali mwana 16 ans. Na 17 ans. Nangonga oyo partout na monde. Bana 17 ans déjà, baza prepo ba balade na 18 ans. Ba de ana ba fiancé bali. Ba miso pesi ba bali. Na nenga kuchim. Donc, wa mwana mukete. Poye bake, wa mwana mukete. Kotala aj, ba boti no ba balana te. Tala aj. Bandeko no, obobota mawiti. Babala, potango lobike bino botulaka te na fami, bwape na elakeli moko te soki liye moko boe ya fami ya betula te. Ko banda na bapara na bino, babala. Ba fami na bino, babala bala. Na lipota na bino, babala bala. Alors, oza mie place orenga papa robo na luke la goba aj. Yalibala yomoko zali mie place oyeba. Bata fami na yo babala na ba aj nini. Poso enga papa robo na lobi wolo ba a. Wane ya 1900 wolo wolo. Lokola ngasus na kuba okoloba ya 1800 yolilil mepo eloka bien obotami na fami moko ezanga lien balie wana ezate mutakobuka ngokuto azate ata ba pasteur ba prophète bako banga baya kolobano wana liya na fami babuka. Po bango kutu na ba fami na bango tala ba divorce. Tala bato babalate. Me yo, kokonzoni olobiango bien. Ba liya wana panabino ezalakate. Ba paranabino, ba tante, ba onkle, ba bala bala. Na libota nabino bobota ma wit. Mwana mobali moko. Ba bala bala. Alors, oyebi bien ba aj, ba bala.
bana basi bazala na age nini. Ata bana mibali pa kutala ya bango. Siko tala age oyo komi nango. Kolo bananga teke papa robo, age zana problemi teto zanga lien. Ga nako bala peka kapona fami nanga babala. Kolo babongo te. Age eya na problem. Soki la fami na yo, la libota na yo, babala preske, ba même age, yo tango koleka age wana eya problem. Eya problem. Ah oui. C'est tout ce que l'équipe 30 ans. Yeba, ce que l'équipe 30 ans badite. Pour nous assurer ma famille, na ma bala, na se à 30 ans. Ce ma bala, Nicolas 30 ans, problème est à yo pese la Nicolas 30 ans. Mais ce qui bana basi ma bala, na se à 30 ans. Alors, ce qui est commis à 33 ans, 33, hein? Li bala pana yo, na baki toko no wana, longo la ango deja, banda ko boule deja, onongo bando kreye ba liye. Eh, poko chika la yo kaka otula, to o bala, me li bala, model ya Fivette Mayemba, toya la baronne, toya actrice wana balanana edi, acteur, toya petit toya chanteuse anglais, na ami d'enfance nae. Ba mapala symbolique bobalani, hein? O vandaka pana yo, ye pa vandaka pana yo. Ba mapala ngwe sape ming na Belgique. Mo bala ka panay, mo si panay, ba bala na pe. Wana, ya ma bala, se bien, po ba bali yo ba piembo. Me yo mo bunda na ona memoir. Se tu oromela soy, na bato ba na libala, netia afilora, soko linga libala, soko linga ano di bala te, ome ano soite, oloba a, na saleka sembolu wana, po batuba chike langa, makelele. Neti petito actrisa ya angle, soka bala ki, po kotaka na liste ka bala ki, ba chikele makelele. Ope a bala na akter, a bala na kipu bai bagake, a bala na akter, eh? Des semaines bakabwani divorce pilulu ba non consommer wana mais oya Fivette Mayemba consommer babota mwana mogo me babota to bana mi bale ne bide so abota ma papa mi bale ya la baronne consommer babota Henrietta. Mais Isaac a libala. Il y a libala. Ma bala ka va pesambo. Mais libala. Il y a moi si la mobilité. Couple ndakumoko. Bokangama libela ndakumoko. A première position, yo nandakuana. Libosa mobilina. Alors, Jenima Kokonzoni, en tout cas, bonne chance. Otika la malamo. Ciao. Bonjour, fidèle internaute de www.elengiakumba TV. Bonjour, bonsoir, Balandignonso, ya Elengiakumba. Hein? Congolaise TV.
écouté belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes. Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné ba fan nyoso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça un vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, je suis Pekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi, je suis Pekiama. Bonjour, je suis Komba, Je suis un boss. La petite d'abord bonjour tu es un beau te belé na mon boss JP Kiyama on a nos voisins ça été donc on a quoi que les quatre ça na la petite mon boss JP Kiyama boss des boss. Bonjour fidèle internaut de www.elengiyakomba.tv. Bonjour bonsoir balandi nyonso ya Elengiyakomba Congolaise TV. Bon te belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné ba fan nyoso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça un vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, je suis Pekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi, je suis Pekiama. Bonjour, je suis un boss. La petite d'abord bonjour tu es un beau te belé na mon boss JP Kiyama on a nos voisins ça été donc on a quoi que les quatre ça na petite mon boss JP Kiyama boss des boss. Bon te belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour bonsoir na ba abonné ba fan nyoso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss on a appelé ça un vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiyama. Je salue mon boss Balobi boss des boss Babi JP Kiyama. Bonjour, je suis un peu de Komba, Congolais TV, vraiment. Je suis dans la chaîne de chaque topo. Je suis un peu de Kiyama, je suis un peu de Kiyama, je suis un peu de Kiyama, je suis un peu de Kiyama. Ya boss na biso JP Kiyama nzambe na ngai ba boss bazali JP Kiyama le boss des boss. La petite d'abord bonjour tu es un beau te belé na mon boss JP Kiyama on a nos voisins ça été donc on a quoi que les quatre ça na petite mon boss JP Kiyama boss des boss.